Oui, hein. Bonjour, batata ba maman, badeko pense que le Congo. Et ça a bino Claude Moutima na émission Baliangando. Ndenge tolobaka ke Baliangando mokili mobimba. Baliangando c'est état d'esprit. Baliangando ils allaient représenter na Congo Flash, tout comme le Congo Mboka, Congo qui ne dit pas Denzel Kinshasa, Denzel Mboka. Ils allaient citer oya biso moko, o bani ba tshela mo ba calme Tanzambie, akosunga makambo ko ka kitoko. Ça n'a pas problème mututé. Tout le Congo, tambola na makasi na biso moko sans un écoutant un frère moto tata Nzambe kaka moto songa biso te. Nous sommes en train de se battre de nos propres moyens pour notre pays République démocratique du Congo parce que nous sommes là en train de faire seulement ce qui nous intéresse et ce qui intéresse les autres. Abaliangando vous allez représenter na Congo Lokito et pas il y a MK ça place na biso Baliangando ils allaient représenter na Congo ya Lopi pas ya Denz et pas ya JPS mannequin des médias bah c'était partenaire tout à fait Canada sans compter John Image TV azali na minito na kati ya Washington azali kusala musala kitoko et pas ya wapi de konabiso notre frère vaillant combattant Martin Fayulu a une conférence de presse lobby. Baliangando, que ça a Chabane et dans la zone physique. Donc sur la basolo est belé parce que c'est notre pays, République démocratique du Congo, que j'ai souvent l'habitude de dire République démocratisée du Congo. En réalité, il n'y a pas la démocratie. Il n'y a rien. Je veux pas qu'il y ait un Siboura par-ci par-là. Que les politiques Kanambe, n'a de Konae Sassou. Na Lorenzo ya Angola bazaki na Brazzaville suite na ngozala kinini ba ebisi politique na mbeke non Angola lo Brazzaville na lingi suko ya ba réfugié na yote Angola peut de même de l'autre côté parce que ba uta na mboka na bango parce que c'est un gouverneur de la République démocratique du Congo, il n'est pas notre président, personne ne le respecte, personne ne le connaît car il connaît personne, il connaît seulement les Mwambe et les Choko. Donc ce nous que nous connaissons Paul Kagame azali représentant et soi-disant ministre qu'on s'annonçait à l'horizon, ils allaient chapeauté par Dekonae, patronae Paul Kagame, humiliation tout. Encore de quelques informations qu'il y a Kutumba, à Lambi, 150 militaires des Nations Unies pour éviter ce qu'ils ont fait, plutôt qu'il y a d'hiver. Mais pour le moment, tout dans la Chabane Idi. Moi, dans la zone physique, porte-parole, coordonnateur, excusez, Chabane, coordonnateur, il y a Révolution, ils allaient dirigés par William Yakotumba, tout ça dans la Chabane Idi, moi, dans la zone physique. Bonsoir, Chabane Idi, moi, dans la zone physique. Bonsoir, bonsoir, peuple congolais, en général, place Bouzali. Bonsoir, messieurs les journalistes, c'est Papa Claude Moutima. Nalingomba, ya Baliangando. Merci, Mingi, na sepeli, kukutana, les sous awa. Merci à toi, Chabane Idi, bon, dans la zone physique, vous avez déjà habitué à l'émission au Baliangando, sauf que nous attend l'émission Baliangando de l'eau. Beaucoup moins à Chabane Idi, c'est un habitué de notre émission Baliangando. Donc nous saluons, merci tout le monde qui ont l'état de partager cette émission. Et nous disons aussi, nous avons une marche le 15 décembre à Washington, marche organisée par Valère Mangituka à Washington, discipline président et non président à 2U. D'abord, Chabane Idi dans la zone physique, le Kamakambo, très très important. Chabane Idi dans la zone physique, et le Salama qui est administrateur. L'administrateur on va diriger Mokana parce que il politique n'a pas échoué. Mais éviter bien moi on a courant makambo besoin de courant makambo en tête. Oh makambo na ukaki yango. Yoka makambo na ukaki yango mais de mon côté oui, électu salam départ il y a co-diriger Mboka sans Mwembe Kanambe Kabila. C'est tout à fait normal, il fallait ils ont la comité moko, c'est-à-dire ils ont ce gouvernement moko kozala wana pour assumer ba affaire courante après ou yeko diriger ba élection na ba jour ezoya. Mais na côté mosusu à ma connaissance peuple congolais toujours mikosa chaque fois na yebisa kabino boy. Et loko na monaki ki il y avait des têtes des grandes personnes neti ndiko na biso Pasinya.
Cardinal Mosengo. Neti moto na biso Cardinal Mosengo na sepeli yango po na présence na ye, mais de l'autre côté na yebisa kibino jamais mes chers frères toujours loba transition sa Kabila, toujours loba départ ya Kabila. Est-ce que tuza na armée, tuza na la police, tuza na nini tuzo contrôler, tuza ata na effectivité ya pouvoir ete nini eko garder garantie nini bokoyebisa biso vote wana eleki, c'est-à-dire organisation wana institution wana nani mwana Congo ako protéger bato wana bino bo voter bozolo baki boko diriger mboka, c'est-à-dire transition sans Kabila, c'est-à-dire tozana no na armée ezo terroriser bato, ezo boma bato, ezo sala makambo tu lobi abo yokaki ndenge Kanambe asala ki ba affaire a recruter bato ya M23 lisusu akutisi na la police po ebando boma bato nyonso bakosala manifestation babando boma bango nde tozolingaki avoir pour voter, c'est-à-dire bato wana bo expliquer peuple congolais ayeba nini eko protéger garde-fou eza wapi eko protéger ba institution wana bozoki usala vote nango tolobi ko voter bato wana eza mabete puisi bazaba na mboka toujours des têtes d'affiche, par exemple botonete Monseigneur Mosengo na ba mususu, mais bo pesa biso garantie wapi nini protection na biso eza wapi, puisque peuple talane bazobo mabango neti nzinzi neti nyama bino bozolo batalo ko mokote toza atana mouvement ata mokote eza libanda eloko turubaka boye otuki totali ba rebellion nyonso esile kina mokili na kopesa moke oyo ezaki Afrique du Sud au bazaki obunda na baburu bazaki na groupe armée branche armée na bango bazaki obenga yango mukondo wesizwe c'est-à-dire branche armée ya ANC bazaki obunda na kati me bazaki na bazana armée na bango bazana yango mais biso eloko moko atate bozokende kaka osala ba vote bo expliquer biso toyeba nini eza na kati. Merci à toi on avait Enoch na organisateur ya événement en tout cas tokuta na bango na Washington le 15 te poser bango question mais chaque dit moi la zone physique on doit se contredire hein? Okay. Parce que aux amis membres IDPS oui. IDPS pour mettre non non armé bah tu vas critiquer bien parce que IDPS a des partis majoritaires les gens qui ont aujourd'hui qui ont besoin non armé au contraire patron bino félicité ngana zo contredire parce que d'ailleurs peuple congolais boyo kanga très bien lite nyoso salama lite no violence nyoso si salamaka na mokili na kumbandela ya Indira Gandhi ya India asalaki, c'est-à-dire lite na ezalaki no violence mais active ezalaki lite no violence passive te. Afrique du Sud ezalaki dans le même cadre ezalaki lite no violence mais ezalaki active mais IDPS c'est quoi ça voilà de bongo o tatsenga bato bazolo babiso bato ya IDPS on est majoritaire toujours ça la bon côté c'est pourquoi toujours linga to la musabato to expliquer structure to zana yango eko mema biso place moko atate na kopesa bien exemple to si to raté pouvoir combien de fois pour na makambo ya boy donc dans un mot au nom de la Félix Tshisekedi qui non to les cana lutte armée to changer stratégie c'est ça bien sûr au cours ça l'analyse to yebiki structure tu es statut na biso et lobi que toujours prôner lutte non violence mais il fallait bozala na eloko ya ko protéger institution na bino wana voilà ni makambo zulu par exemple o nyonso na pesi awo na pesi bango na pesi pona nini peuple congolais bato nyonso ba prôner lutte non violence ba komaka na yango tina suka puisi bazaki na eloko o izo protéger likambo wana omoni biso tokenda kaka tuyebi quand même tous à la soutien populaire et l'eau ya populisme au bazo boya le boy populisme balengi penza kene to yomoko cha mutu bakata to boy populisme banani bakia mutu peut-être na une question bien poser la question très bien bolobi ke basa la popularité mais ba boy cotiser popularité parce que bozo bomisa bana bato et l'eau oyo ko bimisa tika na expliquer ko bomisa to ko zongela na likamusoso peuple congolais oyo makamba ko bomisa peuple congolais awande na lobaka ke peuple congolais toyebaka politique te eloko nyoso wana révolution nyoso
renversement ya régime sanguinaire satanique nyoso ya mokili neti ya kanambe wana. Il faut qu'il y ait des sacrifices humains puisque pouvoir va pesa kate ba arachaka yango. Ndebo ngo nazoluba nde situation nazoluba wana. L'exemple c'est comme ebele to si to mona ba fai nyoso wana. Il fallait tozongela to ba nini to ko protéger na sens moko ekozala nini okozala uzana na lite non armée mais oyebi ba mosusu bazo sala lite armée. Il fallait soutenir bango soutenir mouvement wana puisque au moment bokokoma bino nyonso bokoyebana tel ou tel mototel bazaki soutenir mouvement na biso. Par exemple na kopesa bino exemple ya San City. Exemple ya San City ba résultat ki biso pona nini puisque bato oba imaki San City la majorité c'était les aventuriers. Bazana minduki pe. Toyoka. Bato nyonso basalaki aventure bazata na minduki te bazo mi pro ni bazolo bana na opinion ki bazana bato. Omona kandenge bapesa ka bango ba poste. Na kopesa exemple. Tala omomo bayakaka ku San City. Bato neti ba Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba azaki militaire te. Mais au moment asalaki ko mobiliser les ex-phase ozala pembeni naye amona ke azana groupe ya bato. Bato neti papa na biso uya kufa nani artiste Zaidi Ngoma. Il n'était pas des militaires. Au moment où amona ki wana ba kindo bisala na groupe moko ya bayanki. Jour wana mama basala ki partage ya gato wana bapesa bango. Biso bato bazaki déjà tout silisi makambo tout. Nous les gens qui ont affaibli monsieur Mobutu. Bamona ki be tuzata na eloko moko te ata na loboko. Omari makambo basalaki. Na biso ne bazaki premier kuyamba Laurent Désiré Kabila. Kuloba koisa peuple congolais. Laurent Désiré Kabila c'est un fils du pays comme tout autre. Botika ye akota tika dictateur ya kindi. Voilà ni na ngena lembola bongo, lite obiso tozo sale. Et c'est vrai c'est une lite noble. Mais la popularité toujours lobe. Popularité toujours na yango. Puisque peuple congolais toki tatomata. Nyos obozolo ba puisque IDPS nano ekoma na victoire finale te depuis bandaka. Na balite nyos bandaka. Soki omoni période oyo ANC bandaka na Afrique du Sud. Ezaki mouvement ya kala koleka oyo IDPS. Mais mona kaka période au Mandela bimaki na prison. Ezaki déjà comme 1900 et quelques kuna. Bazaki déjà basana lite. Na moto wana oyebi ba créateur ya ANC. Indira Gandhi ou ya Inde. Ils ont parmi les initiateurs ou ba créer ANC. C'est pourquoi on a la province ya Deben, d'Irban. Ils ont la province ya Indien ba pesa kabango. Au côté de la police, aéroport, Makambotu, ce sont des Indiens, c'est-à-dire les Indiens sud-africains. Voilà des Indiens qui sabino boye. Lite bi makamosika. Bino bato bozotonga IDPS ya jour moko bokomona lite nyoso IDPS asalaka ezaki ya bosolo. Pona sili saki na ndenge ozomona ana bato o nyoso bazo critiquer IDPS mabe. Eza toujours bato ya Mobutu. Puti baza autour ya Kanambe. Bazo intoxiquer peuple. Kotali saki IDPS n'y a rien. Voilà bien ngena to les kambango na question. To les kambango na question na pour tirer question là parce que autant le bata IDPS au balanga que Bruno Chiba la zamta Mobutu te quand même. Le balanga Bruno Chiba zamta Mobutu te. Ah Bruno Chiba zamta IDPS jusqu'à la dernière minute. Chaman idi to clôturer na répondre wana to clôturer na répondre les preuves absolument o absolument tout comme na combien de IDPS ça 3 IDPS de IDPS IDPS za kaka moko wapi ba mususu wan ce sont des bandits ou izoyoka IDPS ils ont promis pena ba esprit papa était IDPS ya limité ou ils a dirigé na président à rassemblement na Kabundi na ba mususu ou ils a limité mususu ou ils a na siège na limité ils a IDPS ou ibanate oyo makambo papa makambo IDPS eme mabiso temps mingi te puisque likambo oyo c'est le kakala depuis quand ba professeur Dikonda ba Kibasa Maliba ba Gabriel Kyungu yana beaucoup ba kenda eroko wana ezawana ndeto kokende chipala c'est rien c'est un papier chez moi c'est les antivaleurs. Merci à toi Chabani Idi mon zone fils bino bozana opposition bozo bondela mboka en même temps to parler pour le ya Kotumba Chabani Idi mon zone fils dialogue ça se préparer na CMA na CC parce que bo informer ba tout la dernière minute Kagame azali médiateur ya crise wana congolais si longtemps azali
azopelisa moto na Congo aye juste pompier aboma Congo toyoki ata opposant moko ata politicien moko amati au créneau te baganga kaka balianga ndo tozolobela mais bato bazocomprendre yango te bio koloba nino soki information koloba nini peuple congolais eloko na ningi nayebisa bino boyokanga très bien awa nde tokoyeba bapoliticien ya solo oyo bazobundela mboka na baoyo baza wana mpona baaventure oyo teyebaka biso bacongolais iya ceci eloko nini garanti nini toza na yango lelo dialogue mosusu ekuma oyo dialogue ekoyete biso nini moto oyo toza na ye arespectaka ata engagement na ye ata moko te objectif ya moto toza na ye aza moto na biso te c'est un rwandais tout fait akosala dialogue na bino arespecte texte puisse putuwe bo respecter texte oyo enda nde eza na bosolo oyo ekomema de Congo de l'avant c'est-à-dire bango problème na bango kaka Congo ekatana ba mema este wana nde objectif esila na bango de bako yoka motema kozala nase na ningina lo ba problème ya pepe ya Kanambe peuple congolais to yoka boyebi nzambe nda azali kolo ayebi makambo nyoso biso nyoso na satana toza ba créature ya nzambe malgré ça satana azaki rejeté na nzambe mais aza toujours créature na ye soki satana azaki sous contrôle ya nzambe te mbele nzambe ako juger yete na fin du monde na ningina loba nini Paul Kagame ayebana na mokili monde entier même ba dossier ezana na Cour pénale internationale CPI yebana ke Kagame soki ba komi au moment où il militaire présidentiel wana komima na zoto na ejo moko akotaka na CPI pour na problème ya Congo na problème ya moro ya Biarimana na président ya Burundi Cyprien Dangiamira omoni situation za bongo lelo nde akotelemela dialogue na biso est-ce que lelo biso ba Congolais tozana besoin ya dialogue peuple congolais na bisi bino boye politicien nyoso oyo akoyo sensibiliser bino bokendo telemela dialogue oyo Kagame akotelemela na koyebisa peuple congolais botika bato wana bakende soki mboka kokata na ekende tokanga maboko c'est-à-dire ce sont des politiciens oyo bayebi eloko moko te na recommande bango tout na landi na Félix Tshisekedi oyo likambo biso tozoloba wana ezo milimité oyo ya biso na bela ngando toza awa ezo milimité na niveau ya YouTube nde bato bazokende omonela yango tolobi Félix Tshisekedi Moïse Katumbi yo moko olobaki otika majorité kala Francis Kalombo makambo na ya ba TV5 ona mona kaoleka kana ba TV5 na ebisi nani Christian Malanga syndicat Dokolo Papa Martin Fayulu Papa Vwemba Freddy Batungulu nalobi Papa Vwemba na yebi yo oza moto oyo akotelema moto ako sabino te toyebi kamera akomi pembeni na bino yo bazaiba yo ndo zimo talisa oza Jeanne d'Arc okomi femme de fer na Congo tolingi bokota na RFI la voix de l'Amérique bokota na la voix de l'Allemagne bokota na ba media nyos wana ya mokili boy expliquer peuple congolais na communauté internationale boy bisa bango non Paul Kagame c'est bien lui l'ennemi du Congo lui-même il est Satan l'ennemi du Congo actuellement basi ba recruter M23 bazongisi ya lisusu ba recruter yango na la police nationale na armée na biso po ebanda boma les manifestants na manifestants wana bazo manifester droit na bango c'est un droit commun oyo yebana na constitution na biso voilà tano tozana ngo boye tolingi dialogue mosusu te eloko etikali kaka na article 64 article 64 ezana position mibale ezana bato oyo bakotelemela minduki na bato bakozala na balabala to exclure makambo nyonso wana te tolingi makambo nyonso tokende tolobi non Paul Kagame c'est bien lui l'ennemi du Congo yendo azobomba bato na est azobanda côté na ya Kisangani babengaki bato ya nani ya Riek Machar o ba Sud Sudanais baza na Congo baza bato ya Kagame na Museveni na Joseph Kabila Kanambe eyebana partout bato nyonso o Rwanda bazobima Uganda na bazobima wapi nyonso yende instigateur na nde bazolinga ke communauté internationale moto akokota jour wana ndo tokotalisa siboluzo rubake bato bazokufa présence ya Kagame na Congo ndeko komona bakoboma bato ti bakolemba
Kagame akokota na moto moko te na mboka na biso na opposa nyonso wana nde nazoloba Monseigneur Mosengo Pasinya bino nde bato bozotelemela Vatican bo bando kosa biso te soki bo sali Kanambe akota na mboka na biso c'est-à-dire boningi Kanambe akende te Kanambe il faut que sali la elumbe ya minduki puisque soki bolingi dialogue mususu oyo ba 540 officiers militaires rwandais tusi babimi Uganda na Rwanda bakozala ti wana ti nde Jésus akozonga na mokili uyu voilà nde ngina lo babongo. Merci à toi Chabane Idimo na zone Fizi de Molobiana keno dialogue et batu bokele na dialogue te oyo Kagame akozala médiateur. D'ailleurs on n'a pas besoin de dialogue, on n'a pas besoin de dialoguer parce que on en a assez de dialogue sur la République démocratique du Congo. On a beaucoup dialogué, on n'a pas trouvé de solution parce que nous avons un occupant qu'on appelle Hippolyte Kanambe Bengi Joseph Kabila et il est entouré avec des Mwembe, des Choko. Chabani Idimo na zone Fizi. Makambo Isa est belé à Congo. Isa est belé mais tout le monde décortiqué surtout dans la minute où télé. Chabani Idimo na zone Fizi. Tant na za ko na nzela papa mo ka bengi ngaza en France. Alors be bino boza li banda. Boza iloko, boza musana bino li banda c'est bien baloni na bango. Mais pourquoi bozo kribatu bozo yoté, mais en général, tout le monde est patriote de combattre les résistants. Pourquoi vous critiquez Baba Kataki? Est-ce que vous avez un malin ou bien vous avez injecté Maramou de Mozo Sabine Zola dans le Tébéné? Likambo na zolo baba tu ya diaspora congolaise et communauté tuzana sekele na mutu. Kala mingi te tukuzwa liboma. Parce que tu vas baba police va décevoir biso. Toyo kana très bien. Na biso batu ya diaspora. Problème ya biso ba diaspora tala manifestation soki bobengi yango. Combien de Congolais bazala États-Unis? Tukuyibisa nga nombre tukuzwa kuna na Washington DC le 15. Ekuzala mawa trop. Bino kaka kofinga batu oyo bazobundela mboka na kati ya volcan ya Nyiragongo ou ya Nord Kivu ou ya Goma. Bino kaka kokondane. Oui, tuyebi parmi nos politiciens ya bafaye ezali mais batu o bazosala la mboka bazali biso kaka ba critique moko eza ya ba négativité kaka ba futilité kaka oyo ba critique na zolo baboye na nde nazo bisa bino peuple congolais jour mboka wana ekotolemi soki tokomi na état de droit il fallait tozwa par semaine tozwa ta jour moko moto moko abandoleka na télévision ame décharger makambo nyonso oyo eza na motema puisque ko peuple congolais eza na makambo mingi eza magazine na mutu na après avoir coupé émission wana c'est-à-dire c'est ça la démocratie soki tosi tobwaki émission wana likambo ya mibale ekozala thérapie eza ndenge nini botuna le médecin il fallait peuple congolais to sala moyen nyonso gouvernement oyo ekozala na Congo et ça la ministère ya nani ministère ya santé ezala bien organisé soki tozaki ata ba docteur congolais il faut tout sangisa yango na ba les docteurs étrangers to banda ko sala test ya mitu ya ba congolais la cerveau mitu ya ba congolais esi biba pona nini combien de dictatures aussi tozoué biso tobotama na makila oyo ya période ya papa Kimbangu o ba bundela yango ba mindele les belges bazo kata biso maboko kosala biso ba travaux forcés génération ana de ebota biso makilo ana tobota na ngi community virus na nzoto na biso tokoti période ya Mobutu dictature de fer moto azana place ata ya kolobela te olobi babomio ozui torture to Laurent Désiré Kabila aye de même chose moto ayibika kanzungu babeti cartouche na mutu oyo nyonso eza dictature ya kogene bato tokomi na nani na politique Kanambe Joseph Kabila toujours de même ya yende ezo ya kolobate puisque bato bazokata mituku bomo ndezo kuta peuple congolais azana bakambo ebele na mutu soki ozomona ata zolo ba eloko ezaka koganga ozomona ata mutu oyo atanga ozoyoka intervention azosala azanit mutu azana liboma c'est-à-dire ezanini omoni liboma ezana ba seri mingi ba oyo komi na degré ya mingi ndoto mona ka batambola kana balabala bazotambola motakala bazotamba pantalon déchiré bazana mapapa te voilà des différences ezali biso ndezo zomona atanga na yo itozo sala awo sozo mona o question poser ngai awo nazoka motema na ngai za agité déjà au lobaki
ya nani ya Paul Kagame. Puis naza nini motema eza ya kutunda makambo eza ebele na mutu. Voilà nde thérapie wana nazolo. Ni condamner te batu ya diaspora ba oyo situation ya kutunga tunga batu ko condamner ba mususu ba yebi nini bazo sala. C'est-à-dire colère eza mingi na mutu ata moto azo sala bazo zwa batu nyonso batie nzungu moko. Voilà nini likambo na ngana lupu. Alors, merci à toi, Chaban et Idimo, la zone fils de Cotisé, pour la Olati, mais aux amis, quoi, pour la Tawana, le Cotisé, puis on Olati, ils ont caractère Moka. Chaban et Idimo, la zone fils, Yakotumba, tout le cas qu'on a Yakotumba. Yakotumba a bombé 150 casques bleus. Ils ont un avantage, ils sont congolais, ou bien ils ont un cadre stratégique, et politique à Nambe, ou bien ils ont stratégique à Yakotumba, qui est le cas, parce qu'ils ont repris, bêta, pour passer par mondial. Peuple congolais, je crois boyoka kina ibandeli question journaliste atunenga a introduire nga présentation nga. Aibisi bino tuzana Shabani awa. Shabani Idi. Mwana ya zone ya Fizi dans l'est oyaza président ya coordination ya révolution ezoleka na S autour ya William ya Kutumba. Question wana introduction na epesaki bino lumière. Na ngina lobanini. Soki likambo wana soki ezalaki na maboko ya biso ba resista oyo bazobunda na ese kote ya Kutumba. Mbele nazaki premier kubima na créneau ko expliquer bato makambo to sali. Ngai na toza awa biso ndi ba responsable na décliner responsabilité wana. Eza William ya Kutumba te. William ya Kutumba yebi makambo wana te. Botu na ngapo na nini? Pona nini? Soki tozalaki bato ya kubunda na oni oyo bozulu ba Monisco jour où tu bimaki na zone ya Fizi tozo ki neti na Uvira Monisco asala ki barrage pona biso abloka ki biso ezaki po na position ya faiblesse tozaki na faiblesse na position ya faiblesse c'était to dozaki to lobi to monaki ki wana eza premier pas il fallait totalisa bato oyo biso to lingi komi affronter na bangote tozo bunda na wili na chose na Hippolyte Kanambe. C'est-à-dire bato ya Hippolyte Kanambe de biso bato tozo obunda na bato ya régime Hippolyte Kanambe. C'est la raison pour laquelle minduki to salaki neti retrait stratégique. Nyoso Monique asalaki jour wana tukangaki kaka miso. Tozaki na makasi yemoko ayib. Soki tozaki na makasi te mbele Monisco azongisaki biso te. Puisque armée Hippolyte Kanambe oyo tozo ka armée congolaise ndezaki armée ya kozongisa biso sima. Ndenga monaki armée wana eza na position de faiblesse c'est la raison pour laquelle Monisco a kotaki. Au moment biso to monaki Monisco kota. To saki repli stratégique. To saki repli stratégique tozoki na biso. Voilà nde na nyena expliquer bino likambo yo kotaki kuna eza ya biso te. Eloko na kosilisa. Peuple congolais bokangola miso. Ta o tozana yango eza neti makambo ezotalisa tukomi na suka. L'État justifie les moyens. Botala très bien. Awa nde période satana o tozana nani Hippolyte Kanambe alias Joseph na groupe na nyonso ya ba mobutiste na bato ya majorité bazo monter bako o nyonso eza na ba stratégie na bango ya occupation omoni balingi basala nini oyo koboma bato ya Monisco eza na cause na yango yeso mona kinde bakendaki obuma ba réfugiés Burundi o bazaki na zone ya Uvira kotia bakamanyola koboma bato wana idée na bango ezaki kurubaki emona na ke ce sont des résistants congolais de babomi bato wana babandi oboma réfugiés emona na ke communauté internationale etelemi na biso tomona ke biso tobandi oboma les réfugiés o bato bazade mini bazongi na babimi bakimi bitumba na baboka na bango bakimaki na mboka mosusu bino bangi oboma bango voilà ndezaki bongo momana ke secret nyonso ebimaki libanda emona ke eza kaka polele bango nde bazoboma oyo likambo nazingira bisa na limia bisa bino mpona nini bazotalisa ke communauté internationale c'est-à-dire Monisco na ONU soki bayoki basali affaire wana kuluba oyo puisque babenga kabiso bana mboka de ba force négative et pourtant force négative nde wana oyo ezoboma bana mboka oyo politique Kanambe gouvernement na nyonso wana balingi basala soki ba organiser affaire wana eyo zongela ke bato ya William ya Kutumba puisque bayeba nde bazana monopole à l'est bakuyeba bango nde bazoboma voilà nde likambo wana oyo likambo eza bato ya Hippolyte Kanambe ndo bazosala wana basala conflit oniemo na ki babandi oboma biso il fallait tozwa nano ba force ne bakendo sala Libye nde basala ka Iraq nde basala ka partout wana bakendo démanteler biso okomona na ki résistance na bino kuza ekomi faible c'est-à-dire tokomi na monde mobimba de ba ko bana combattre Congo c'est-à-dire na bisi bino boy
Hippolyte Kanambe akita amatu oni ayebi très bien Hippolyte Kanambe nda bomi ba force onisienne ba Tanzania wana na baza ebeleza 14 wana te eza bato ebelende bakufa kuna biso to lobi que responsabilité ko eza ya biso te eza Hippolyte Kanambe ndo alingia créer confusion atalisa opinion nationale et internationale force o ya résistance nde bandi okuba bato ya oni atelemela biso ba aider puisque ye Kanambe ayebi ke aza na position de faiblesse. C'est la raison pour laquelle boyebi ke ata oyo nyonso zo yoka bazolo ba Paul Kagame abando côté la négociation. Soki bayebi ke Congo soki to c'est-à-dire to botoli mboka na biso na minduki. Groupe nyonso ya ba na nyonso na kokima. Mais soki bokomi na négociation ba rwande nyonso wana ba kokende place mon côté, c'est-à-dire ekozaka kaka royaume na bango na Congo. Voilà ndenge na bisabo. Merci à toi, Chabani Idimo, dans la zone fils. C'est signé déjà, tu commences à faire, tu commences à jeter vers ce émission à Busso. On a milité dans la armée, qui était Chabani Idimo dans la zone fils d'inhabité. Tu peux expliquer, tu as la langue, la dengue, la kaka. Dengue, la race, Chabani a expliqué, tu peux la souka, tu sais, la souka expliqué, tu as non. Banamulenge, ce bazala ba congolais. Chabani Idimo dans la zone fils, la minute tout comme la polémique, tout comme la minute tout comme la décembre, la polémique comme au Salema. Qui comme il y a 3 Congolais debout, 3 IDPS, tout comme qu'on finga na lingio plus à tout le baka moukier pour la bande de quoi zo bundla, ramezan tina et puis au côté de la langue là, tout clôture émission en vision. Nga eloko na kopé s'appelle Congolais, bato nyonso o bazo sala confusion, ce sont des faibles. Na entre bango baza bangote. Ba mususu baza bato baza payer na Hippolyte Kanambe ba créer zizani na groupe na biso. Nde na lobaka peuple congolais surtout moto nyonso oyo avandaka na kini. Soki obotama na kini okola na kini bana nyonso ya ba province nyonso. Ozaka na raisonnement moko eza ondiso eza en dessous de la moyenne si les plans politiques. Puisque politique nyonso ya Congo esalamaka depuis Zaïre esalamaka na Kisasa. Depuis lelo na nubonuma ki o turubaka l'histoire se répète. Mobutu asalaka ba affaire nyonso wana boyebi. Yendo kotia ba conflit pa ya bato asala boye po bando bofinga na finga. Bese Congolais bino bokinda kozwa makambo moko ya moke ba fitilité ya pamba ndo bando mema. Période tozana yango na décembre. Tozolinga papa oyo toti ya lumbi ya minduki na ya kokende na balabala. Oyo ba conflit ezana tina te na mais là que mardi azana France c'est les autres allez lundi donc le lobby mardi pour être canal bazana France au kolbani na bando na biso kuna ba kende bazana Europe parce que tout le monde comme kuna ezata na minute o ba ko replacer sur Europe bazana mardi za lobby mardi ngaba to Europe na ko yebisa kaka bongo problème na bango kaka ezaka ka ba fitilité wa oya lobby boyo ya komi ya ele oyo moto ya nani ya papa na biso oyo ya se mai ndena Rwanda toutes ces histoires là dikamba tozolo ba bomi mobiliser bokende place wana okomona kozala kaka dizaine ya bato eloko bosala ki da 2011 bomi retiré bokomi makambo ya ba résistant na ba combattant et pourtant basa nyonso wana ezana tinate kaso itolobi combattant et combattant za moto azo combattre za na lo na maboko te un résistant oyo azana minduki na maboko neti bozoka ndeko na bino azana este côté wana William ya kutumba wana c'était résistant dikam wana ndé confusion azo ba musu azo biso tuza ba résistant ba musu tuza ba révolter ba musu azana nyonso ezana tina te na soki bozolinga ke bozo vandela kaka wana kongwe bonga bomema na ba diplomate na bino ya bachiki bokinolwa kuluka musala wana eza résistant tuzo sala te ndenge tunaisa lobi boy bino bato ya Europe nyonso Europe ezana ti Congo te. Europe ezana ba pays mike ko bima awa eza place ya 15 minutes 30 minutes inédita okomi na pays mususu. Ba mususu ba inédita ezate. Eza facilité ya bino okoma wana. Bizo so bokoma wana bosa ila elumbe. Mais ko bosa na ke ko sensibiliser oyo eta tozana ango awo. Ata tozokende na marché, tozokende wapi? Bo sensibiliser tozwa biloko na manduki. Kanambe akokende te na marché te nena zo bisa bino. Nyoso to sangisa mais kobosa na minduki te voilà de langi allez ba bon OK le cas qu'on a langi la poto clôturer mais sur la biso mo comme ça souci na oyo lobi ya yamlenge na ko expliquer yango nini to ko expliquer on sala on expliquer on suka bon kwa ndugu wapenzi nitakuambia habari ni tuko nayo hapa leo hapa tuko na mambo ya huzuni sana huzuni kwa mwingi sana
Peuple congolais mpaka leo hajui adui wake. Leo hivi tuko nataka kusikia communauté internationale iko nataka kumorganize Paul Kagame. Kagame ndio atusimamia, anataka mediation nyingine. Tunajiuliza hiyo dialogue, hiyo mediation iko na kazi gani kwetu? Tangu Mobutu tulishapita ma negotiation mengi. Haikufaulu hata kitu. Pardon. Hatukufika hata kitu. Huyu Mnyarwanda Joseph Kabila alias Kanambi ameisha fanya vyake vyote ya negotiation. Ni mtu awaga na respecte sheria, a respecte text. Wewe angalia constitution hivi kwa nataka kuipitisha kwa referendum. Hii kupeleka hao babandia wa Kongomani ba voyou ya ba député benye bako mu assemblée bako nataka kuvoter loi yenyewe kwa tafuta geuze vitu. Hivi vyote ni kutafuta, hana besoin ya election. Kanambe hana besoin ya kwenda kwa election. Kanambe kuna besoin ya vita, mpeleke ku vita. Na hana watu kupigania. Voilà ndio tunataka kusikia leo, anataka kumleta Kanambe. Kwa kweli hata tunasemaga Mungu. Mungu alitucreate sisi wote, hata shetani Mungu alimcreate. Ila Mungu alibaonesha kama shetani ni mtu ni kiumbe kibaya. Tuikale mbali naye, ni adui. Leo Kongole gani leo mwenyewe ataweza kuitika Kanambe ndo asimamie negotiation ya kwetu? Hiyo itakuwa ni vitu gani? Na hivi sasa ndio tunasema tunataka kujua wa politisi. Nasema Moise Katumbi, Felix Dokolo, Christian Malanga, Papa Vwemba, Fredi Matungulu. Abo bote vitu kuna baki na bazaiba. Nao bote bukamere pepeo wewe gari na pepea atujui biku binaenda wapi. Hapa ndo tutabaona sasa mwenye ataitika kwenda Kagame yeye asimamie kwetu. Hiyo siku watu wataisha. Tangu kuba province mpaka mkinshasa mwenyewe. Bunduki marais zitakuwa zinanyang'anywa ba polisi kiwaziwazi. Kama watamaliza watu wamalize. Huyo ndo balileta watu ya Rick Machar banatoka Sudan banawaingiza kwetu. Banyarwanda leo banaletwa tena na Baganda banaanza Rwanda ba kutoka Rwanda ba M23 ili baisha kuwa selectionné. RFI ndio inasema hiyo haiko information ya nani. RFI na media yote na BBC inaonyesha kwa media fasi bamesha recruiter tena M23 kuweka mla polisi na mkisoda juu ya kwenda huwa ba manifesta. Huyo mtu wa hivyo ndio muitikia sema kuye kutusimamia. Voilà nitakuongea hivyo. Hapa hakuna kitu kitakubalika. Sisi hatutaitika. Mwenye tutajua kama iko kwa hiyo habari inaisha, ndio siku tutajua opposition itakuwa ya mwisho wake kuisha. Haiko hivyo, tuna mapadiri. Tunaingia na Monseigneur Mosengo na mavatika yao wasiko nadanganya watu. Majuzi hapa balikiwa kuchagula ba responsable ili wataweza kudirige après Kabila. Au wote ndio tunawajuliza garanti gani bako nayo yenyewe banatuambia batadirige. Hatuna soda, hatuna polisi, hatuna banki, hatuna sécurité, hatuna tech effectivité ya pouvoir. Hiyo sio tutadirige nini gani ita protéger ma institution wakati Kabila anatoka. Inafaa mtu tumfanyie fujo. Jambo lingine ya pili ni kusemeka kwa leo bado tuache bugomvi. Magomvi ishi. Kuko watu wenyewe wameuliwa, watu wenyewe watu wa Moscow wa Tanzania wameuliwa huko. Watu wako wanaanza kusema ni William ya Kutumba ndio ameuana. Hiyo tunasema ni bongo. Ni uongo mkubwa. Hii ni makwenye bako wanafanya. Banatafuta batu ya Kanambe abo ni basoda ya Kongo ndo bameua hapo batu babo na ile mamilisi hapo ma M23 na vile vyote ya masende pepe vinajulikana na batu ya Rick Machar wa mercenaires wako Mkongo. Ndio bameua watu yoneshikani kama ni ba resistant bako ku est. Batu ya William ya Kutumba, batu ya ule she, batu ya nani kote yote ile yenye kwa resistance. Kuonesha opinion national ke international kama Kanambe anataka kuonesha kama ni batu ba resistance tukanoa watu juu apate msaada. Oni kuye anze kubloke tusifanye revolution juu bana jua vizuri. Kanambe atatolewa tu ku revolution. Sasa ndo banaanza kufanya hiyo mitego. Na wao Tanzania banauliwa, hata MONUSCO anayo hii affaire, anayo iku. Haiko ya mara kwanza. Huyo MONUSCO mwana analalamika leo. Hapo watu leo sibali huwa ba expert mbili banachuzi nika sai. Kulisha kwa anketi gani balifanya. Balienda kuliga ya droit de l'homme nyinyi ilikuwa kuna nini ilikuwa Geneva. Sibali vote tena Kongo ilipewa tena kiti mwananimu wa assemblee ya droit de l'homme. Ndio wanataka kutudanganya. Hiyo ni kuna MONUSCO iko ndani. Anajua vitu yeye na create. Hapa Tanzania wewe banauliwa, banayua bako tu sacrifier. On sacrifier ces gens. Hao watu wako sacrifier. Pepe Kongole na ingena rubaizana passage moko na posani. Na ingena hivi sabino boyo bandiko na biso ya Mangala. Oyo ba expert ya nasozi ni bakufana Kasai. Eske bangonde batu ya liboso oyo oniba azo bingisa batu na Kongo. Depuis le lo attaque salamate. Bakendake na Genève ba pesi Kongo lisusu. Place ya droit de l'homme.
bango kaka mindele si bayebi makambo wana bakosa bino te balingi babloke révolution na biso puisque bayebi Congo mobimba révolution ya minduki lingi etelema basi bayebi ke Kanambe aza faible aza na batu ya kobunda nde bazolinga oni nde remplacer place wana na batu oyo bakufi même loni bayebi ke basacrifier ba Tanzanie wana bayebi ke bazosala makambo wana po bazwa relève bango ndo bana obunda na biso ba resista na biso toyebi si bino oni bobunda biso bana te to si toyebi makambo nyonso ezoleka na ndo nazo senga ba politiciens congolais ata lelo ata déclaration moko bosi bosali ata na BBC ata wapi kotalisa ki eza ba resistant nde bazoboma batu wana te biso toyebi batu wana eza mouvement ya Kanambe bozolo ba eloko moko te mission na bino eza kaka bokende kaka na ba élection bokende na yango wapi protection ni bozana yango tala ba manifestant nde baza opprimer baza réprimer chaque fois voilà ni ngena bisa bino bon. Ok, merci à toi Shaban Edimon dans la zone Fézé, coordonnateur et mouvement résistance pour les alliés et Kambamina William Yakotumba. Shaban Edimon dans la zone Fézé, tout mettre les points sur les i. Banamorenge, ça va congolais ou té. Papa, oh situation ya koyeba eza kotuna lelo. Biso tozana tribu 450 tribus au Congo depuis les Zaïre. Ceux qui ont dit tozana beaucoup na biso ya mokewe bazaki obenga ya manifeste de l'ancien. Ezaki beaucoup ceux qui avaient bo ya mokewe pamphlet moko ya mokewe 450 tribus. Tribu wana banyamulenge ezana katite. Chaque fois na yebisa kabino ata honore ngwanda sia expliquer bino bango ne basalaka na coopération wana. Ceux qui tozana batu oyo ba honore ngwanda ndo bayebi nde bamela biso batu oyo. C'est pourquoi nazo yebisa bino boy. Clé ya Congo ezana maboko ya bamobutiste. C'est pourquoi bazomona nde nazo zongisa peuple congolais. Bino ba peuple congolais botia kaka kisi na nzoto ya moto boyebi moto azobela nini. Soki bozui rétroviseur botia ngo sima botala oyo elekela ki biso nde origine makambo ya lelo. Makambo tozana lelo yango lelo. Babisengimana nyoso wana place moko oyo batia kaye place moko stratégique. Chef ya cabinet ya Mobutu nde akorundaka ba affaire nyoso oyo. Na situation oyo ya banyamulengeza akite. Bakota kaka na conférence nationale kombo wana ezakite. Ezaika ka bazoluka bazo benga kaka nationalité oyo barwande bavanda na Congo. Likambo na zolu bawana. Kombo wana banyamulenge ebotama na 96. Nde 96 bulubaka bino batangi. Na 96 nde bandaka. Nde tuyoka kabiso. Tribu wana ezate 450 tribus ezate. Oko peuple congolais nyonso oyo azokosa batu boyi. Tokosala yango live ngana ndeko suku tokozo atata tu expliquer batu ba réagir yango. Na yoka ke tuzana bande ko mususu bazaki soki wapi. Quand on sala on live mettre to yoka ke bon voilà na ko expliquer bino nyonso wana na live. Ndeko za question kaka wana. Voilà to sala mbango papa journaliste to sala eloko wana na ebi batu ya Europe nano balala te ba mususu avant minute to sala makambo wana. Merci. Merci à trop Shaban Edimon na zone Fézé ndento barake baliangando mokemo baliangando c'est état d'esprit. Baliangando ils allaient représenter la Congo Flash ndento barake par Denzel Kinshasa ba site oyo le Kabla partager mais baliangando nous n'avons pas de problème avec personne. Vous pouvez partager l'émission parce que c'est pour notre bien et c'est pour notre pays, République démocratique du Congo. Si tu partages, c'est bien. Si tu ne partages pas, c'est bien. Mais ça ne fera pas du bien. Il faut toujours partager. Shaban Edimon la zone Fézé. Tu clôturer mission à Busso. Question à Souka. Tout ça la mission beaucoup nene, musicien mon nene mboka oyo. Charmant ton collé à Ibana dans l'Afrique de l'Ouest. À ça dit mon nene congolais debout même malgré tout congolais de bon qui est Tanzanie. Donc on va expliquer Busso. Albaba à ça l'interview ba journaliste a présenté chanson révolutionnaire comme c'est un bon. Ils allaient bien ou bien, ils allaient faux ou bien ma bébé malin. C'est bien ba Congo ba journaliste congolais. Boza wana pona bolima bolama Congo. To bana na ba musicien na bino. Tala mutungu ba wana na. Totikana mutungu ba wana tous ces papa Wemba ba Weransoni ba tous ces bandits là, il y a un Jeannette là-bas, tous ces gens là. Bango nyoso kaka mbongo. Est-ce que ndio likambo kumona ezani kambo ya garafi kuna ba journaliste. Baza wana bazobsenga yembo ngoma mitu na biso congolais so sala. C'est pourquoi nazo bisa biso ba congolais biso nyoso. To senga nzambe dite wana RSI. Tokota na thérapie. Mitu na biso ekota na test to yeba nini ezana mutu na biso. OK. Merci à trop Claude Mutima na miso baliangando mukili mobimba état d'esprit. Vendredi le 15 au sein de Congo surtout batata ba maman tout kutana na Washington DC tout ça la lumbe tout ça ba marche
pour qu'on l'accent mécontentement la biso pour la makambo ya Congo. Pourquoi parce que va prendre déjà administrateur pour remplacer les politiques mais si seulement si que dinta basongi biso parce que toko ça makasi c'était biso moko et puis William Yakotumba asunga biso bomela biso kanambe. En tout cas merci à trop que le petit message merci à trop ciao.